Bokutani monene ya bikono. Bokutani monene ya bikono. Mibu eleki tosaile makasi mingi pona kobunda esongo na bakono. Kasi na mikolo yo mokono moko ezali kotungisa mingi. Komo nango sida. Tozole na note na kisi ya sida tope makoki pona kolonga yango. Kasi ezali na banzela bosembo pe sikisiki pona teme batela. Ndenge tokomona na liseso yo na kosala bino. Ezali koleka na mokili moko moke oyo tala na kate na miso polele. Mokili oyo tala na kase na mikroskopi. Mokili ya bakono. Na mokili oyo ya bakono lokola pe na mokili na biso ezali na bamboko oyo bakono bafandaka to pe ba mikolobi basalelaka. Bisesa na biso baninga ezali koleka na mboka kombo Contaminobo. Longwa golobile ya pembe. Bokonzi azali na lipota makasi ya kosokoso ya makila. Mboka esangisi mabota buka-buka. Kintuntu. Malaria, hepatita, pe lisusu bakolo na nzela bosangisi nzoto lokola masuba ya moto pe gono. Peto bosana te lipota ya pulupulu. Mobu eleki ezali pasi mingi na Contaminobo. Moko na mabota na biso ya lokumu kintuntu asili kolimwa. Bojukisi ezali kobangisa bomo ya basusu lokola buka-buka. Na mokuse ezalaka bilelo te mokolo yo mopaya moko ayaka pe alukaka koloba na mokonzi. Mopaya na mokonzi kosokosa makila balekisaka butu mobimba na kosolola. Bandeko ya mboka Contaminobo boyili malamu bolimisa ngai moke. Boyili malamu na lopango ya mokonzi kosukosu ya makila oyo monyoko lipesi mbeba ebele. Bandeko ya Contaminobo bote na binkono Bokono mbote tosangani awa pona kolobela na makanisi ya koboma ya bato ya mokili. Izali wana litumba monene balukeli biso na kotala pona kosilisa biso pe moto ya mokili na mateya na ye pona bokolongono ya nzoto azali koboma biso kasi bozala kimia pasi na bino ekomi kosila. Bandeko ya Contaminobo nazali na esengo pe lokumu na kolakisa bino moniokoli mobebisi mokonzi ya nakolakisa bino mokonzi ya bakonzi sida. Mbote na bikono na ye kopesa bino makasi na nga. Moto wa mokili abongi afuta pona bapasi nyonso azali kotalisa biso. Mokonzi sida maloba na yo sukali biso tolingi tomona makambo ebebi bato bazwami na motamo na nga bakomona na mingi te. Mikolo bibuka-buka na yebi bobangi pe motungisi na yo kasi pase komi kosila liboso na yebisa eloko nini nakani kosala nasengi bakono na nzela bosangisi nzoto bapesanga maboko. Kopesa maboko.
tokosala makambo ya somo elongo. Simbango oyo. Kotala oyo nabongisi mpo na kobebisa moto ya mokili. Tobandala banzela kokotela ezali ebele na nzoto ya moto. Ezali na bazela ya makila ya bosangisi nzoto pe oyo ya mama na mwana. Nzela ya makila ezali bokutani ya makila ya moto na nzoto kolongono na oyo nasili kobebisa. Moto ya mokili azali komipesa na ebele ya bisalelo na yo oyo ezokisaka lokola bazileti, batonga, to bambeli. Microbe malaria. Oh, kondisida. Moninga na ngangungi akoki kosunga yo te pona kokota na nzoto ya moto. Microbe malaria na sepeli na makanisi na yo. Kasi bato bakoki kozwa mikorobi ya sida te na ngungi. Ezali pe na banzela ya bosangisi nzoto. Tango moto asangisi nzoto ya pamba na moto oyo azali na mikorobi. Apesinga ye pusa ya kokotela ye. Na tielika na bino po bofongola ngai nzela. Mokonzi sida oyebi koloba lisusu ba diskulu kasi eloko moko te ya sika na oyo olobi sima kokota na nzoto ya moto kosala nini? Na suruka ya makanisi na yebi ete makasi ya moto ezalisi na bibondeli na ye ya nzoto. Ndakisa bagolobili ya pembe oyo batambolaka na kati ya makila po baboma bandeko na bino. Kobebisa bibondeli wana ezali likambo na nga. Soki na bebisi yango makasi ya moto esili. Bibundeli wana ezali kotungisa makasi. Bokoki kolanda pe kofanda kimia na kati na ye po boma ye moke moke. Bakoloba ete sida bomi lisusu moto. Kasi na kotala ezali bino nde bolongi ye. Mokonzi sida moto akanisi aleki mayele na biloko nyonso ya mokili nani ozwi te mayele akosukisa yo? Eloko moko na bimalamu moko kaka mpona kokimanga ezali komibatela. Mpona kokimanga kosalela te biloko ezokisaka oyo basalela mpe nanu babomi mikorobi te. Soki bosangisi nzoto ebongi kozala molongani moko kaka to kolata kapoti. Mondoki ya suka! Nakotala moto ya mokili akoki kobatela mibeko wana. Bandeko ya kontaminobo oyo nyonso tolobi awa likolo ya bokebisi nzoto ebima libanda te. Sikoyo bandeko nanga moto nyonso azala na esika na ye mikoro epulupulu akobenga bino bongo tokolonga. Ebongi na tika bino mosala ekoselaka. Lokola nga na bino tulandi lisanga monene ya ntina ya bakono nazali na elika ete boyebi nini ebongi kosala mpona kokima mikolobi ya sida. Bokabola sango oyo zingazinga na bino baninga na bino mabota na bino mpo bayeba kokima mopepe mabe oyo mpe bosunga baye bazwi yango. Na bosangani tokoki kolonga sida nene aleki mayele biso to mikolobi ya sida.